Nyonso kolanda message oyo eza message de vie. Ton sambe la ka chaque jour à partir ya 21h jusqu'à 22h. Bien-aimé, prière et pour la kate. Eza na bato ba mi concentra liboso na nzambe pona iloko moko songolo pakala ba trouva solution. Bien-aimé, nalobaka chaque fois que spirituel et dominaka physique. Et puis yo mutozo landangai na buto lelo, n'oublie pas que bien-aimé totikali na un mois seulement. Oyo mbula ezokende na kosila. Lelo zalaki na 30 ans, tango mbula ezosila okokoma na 31 ans. Lelo ozana 35 ans, tango mbou lezo sila, okoma na 36 ans. Lelo zana 28 ans, tango mbou lezo sila, okoma na 29 ans. O fi a mezir mbou lezo kene na kopusana, aji na opezo kene na kosavante. Na tango yozo zelaka ke nzamba peso solution na problema na yo, ozo linga kosambela te bandoki bazo seka yo. Bien-aimé ndoki azalaka mesure te ya kobimisa ya butu na moi. Jamais. Pasteur moko akosabino te. Ndoki azalaka mesure ya kobimisa ya butu na moi te. D'ailleurs, ndoki na monde a ténèbres, ban viaka nde biso. Eza pamba te soki bandoki ba détruaka ba vie ya bana ya nzambe. Ya bana nzambe. Lokolo za vie oza mutu anyongo. Ya kosale fort. Musuni na yo. Zoto na yo. Elamba na yo. Esimba mana maboko wa bandoki te. Bible zola bana excès na mukanda ya Esther chapitre 4 verset 1. Bible zola bake Mardoché aya pris cela. Tambu Mardoché a Mardoché siliki tambu a prendre alati sac. Bien-aimé fongola mis Fongo la mise.
Tango toloba keno sambela eza pambate. Eza lindeke oya kokufa bunyamate. Sanke oye beloko ozo kufela. Landa témoignage. Mama moko lelo azo benga ngai. Asambela kanzamba talise tadama ya bana na ye. Zamba talise tadama na ye. Eza loko la papa moko asambela penzamba talise tadama ya mwasi na ye. Un jour auti veya kota kabwe akuti mwasi asali bezo na mbeto. Atuni mwasi meyo wanga naka undi makate. Toilette yangoyu nakati andako eza tateke ya simanda. Osali bezo na mbeto tepona nini. Abenga tata mwasa defendre mwana ndeko naye. Alobi na yebi sakyo kaza mwana. Zongi sepa na biso. Ato zongi se akobala peli susu. Il y a des familles. Balinga kate bana na bango ya basi. Bafanda na babala na kimia. Sokyo koti kuna. Oza loko la ntaba babuwa keli masango. Uswat bakobo mayote. Babandi ko sali la vina yo. Ofia mezero zo kende konuna. Vina yo pe zo kende ko sila kaka bongo. Ndo mwana kaba fami mwususu mwana mbali azana valer tena fami wana. Poba hibi kake mbongo nyonso ezakati na fami oyu. E utye pa mwasi. Ndo basali we shancho. Mama zo sambela. Zambela kisange tadama ya bana. Zamba zo fongo la mama misu. Mama zo mwona nyoka. Azo kota na nivo ya chambre. Zoto ya, ko, ya nyoka kol kol. Soki nyoka kwe yao. Akangami azo deplase. Tazo longwate. Soki nyoka becho na zoto. Akangami naona zoto. Bazo ya kotali sa mama. Mwana na ye moko ya mobali. Mwana ya mobali ya mama wana. Zoka dea bota na butu. Mwana ya mubali mabota na butu. Siko yo mutoeba ketadama ya bato wabundisa kote. Yo mutoeba ketadama ya bato wabundisa kayote. Yo mutomele na kabande kona yo mbondo. Bien aimé, le diable existe. Le diable existe. Le diable existe. Le diable existe. Nazwe biso bino boye. Yo muto oso pona. Zela na zambe. Yo muto oso changa identité. Il faut o continue katina. Na lit na yo. Mwende re rozongi sima. Kaka bango wana baluka kainde bakola kisomi sapi. Mardoche di makate. Mardoche a pasola ke lamba. Alata saki. Alata ngo pambate. Kanda ya molimo. Kanda ya molimo. Satan azana prison. Prison ya Satan e mwona nakate. Menye ya mwona kawoi bisoto salaka. Kosala sambla te. Ezana batu basala kasambla. Ayebika ke ngande naza kozi ya mutoyo. Ngande nazali. Nazali kozi ya souffrance ya ndekoye. Ngande na yebi kozi ya souffrance na ye. Me ozolia na ye, ozolala na ye, ozofanda na ye. Akotika na koyambo la te. Nazana posa na buta ni notosa no priye. Muto nyoso ayebili kambu na yo. Mopanga na zabeza la nakingo na ye. Amen. Mbula oye sila poyete. Mbula eko silo lokati na pasite. Kobungi selikia te. Soki an abungi sa kelikia. Bien aimé dans le Seigneur. Mbele penina kukaki kokonza an. An azwaki courage. Yako matana temple. Yopo zo matana temple te. Yope na butu aleloza na mbetu no na chambre na yo na salon na yo. Obenda ni pembe ni pona prier. Bien aimé. Nasuka mbula weza na ba reclamation. Bando ki bazo luka banani bako kufuta banyongo.
te bakofuta nyongwe pana yote nalobi bakofuta nyongwe pana yote jova bakofuta nyongwe pana yote oya kolinga kofuta yo nyongo yake akabayo zambe asala ke yemoka a remplacer yo mokilo yo zomone zobe balelo eza koza bandoki Et ça pas battre Bible les hommes qui est malheur à la terre. Malheur na mokili. Et ça pas battre moki Bible les hommes bon. Bible les hommes qui est mawa. Mawa na mokili. Mokili nini? Oyo Satan akwei pona kokende konyoko la bana na nzambe. Nani azonyokola yo? Nani azonyokola yo? Nani azonyokola yo? Bien aimé, nani azonyokola yo? Mutu nyoso asa kotina vina yo na poto. Azonyokola yo. Posa na ye zake, yo zalaka toujours humilié. Posa na ye zake, yo zalaka toujours mutu ya pasi. Posa na ye zake, yo kotiko silisa mula boyete saki makambweza na mutu na yo. Bosa na ye zaka ke mongo nyonsi yo zwa keke ndaka na badepansi. Makambu ya mike mike mwona kawana eza pamba te. Eza mutu waza la bazi. Mutu waza la bazi ya makambu wa nazali. Nazwe ye bisa yo ya ya. Mutu waza la bazi ya makambu wa nazali ya ya. Totele manaona ba prier toko kukufo bongo te. Aleluya. Moyibi, miyibi mibale bazala kina Yesu na ngomba Golgotha. Mungu abiki samaki puisque apona kangambu ya Yesu afotaka Yesu yopo fota nzambe lokolo fota nzambe même ata na dernière minute okozala sauvé loba mena bien amen na lobi lokolo fota nzambe okozala sauvé amen bitumba ya fami upa bitumba fami okozala sauvé amen. Et là, quand on a croyé sur la moutou, il y a moutou et la moutou à l'élo. Et ça, qui n'ont invité qu'à souci. Invité qu'à souci. Méditez la Bible. Malobé, à mon oncle, et ça, qu'à Kosaka. Moutou, non, ça m'aime le malheur, na vina yo. Akouta na zambe. Akouta na zambe. Akouta na zambe. Denga tozo sambe là. Et ça, denga moko pena bando ki na monde à ténèbres. Bakendaka kosaka pwete biso to mona bola mote. Biso peto kolemba prière te. Bien aimé vie chrétienne, le loko bala, ko bese ma bon côté. Le loko zo musala, ko bese ma bon côté. Le loko kiko somba mutuka, ko bese ma bon côté. O ko kiko somba ndaku, ko bese ma bon côté. Bandake yo ko bese ma bon. Bango ba côté de l'esprit de mort. Pendant que yo kobese ma bok, bango ba kote ndolo esprit ya chesseres. Pendant que yo kobese ma bok, bango ba konese la yo mwana moko kindoki. Ata na sa pongi, mwana komi enemi na yo. Bandoki basa mesir, ya konese papa na yo kindoki, na sa pongi. Mama na yo kindoki, na sa pongi. Na yebi mama moko na village moko ilebo. Banese ye kindoki na fete, na mikate. Mwana ya liboso, mama wana kaba. Aza mwana ye propre. Na kopesa mama wana kindoki. Na mama wana koleksa mwana ya liboso. Mwana ya mwasi atika bana misatu. Bana bazamike. Mwana sa kufu mama bandiko yambo la kindoki. Yomu to defanda kaba andoki. Bakolia yo. Yo tika leo za telengana. Sololo na bano bazana kindoki. Oko yo kazolo bagake. Bano bina kama papa. Bano bina kama mama. Me azo muna teke azamu ke. Mama nda kola mbela ye. Mama nda kukiko latisa ye. Papa nda kukiko tangisa ye. Monda kindoki. Babungi saka batuma yele. Monda kindoki. Babungi saka batuma yele. Mama koza la mama na yo. Na butu alali. Babungi se mayele. Papa koza la papa na yo. Na butu alali. Babungi se mayele. Jova.
Nano yokate mwana kabi mama lobi ke bakosi ngai. Poete ozana poto ozolo bake bando ki bakoya na poto te. Bien-aimé, faites attention. Monde à ténèbres a développé. Il y a chaque fois que spirituel domine la physique. Donc, il y a une mesure qui est en train de se faire. Mais il y a une mesure qui est en train de se faire. Il y a une mesure qui est en train de se faire. Il y a une mesure qui est en train de se faire. Nous avons fait la prière. Liban est cause à l'écangami na boutou, mais son ressemble et fumami na moi. Satan cause à l'écangami na boutou, mais son ressemble et fumami na moi. Tellement le colobis cosali. Tellement le colobis cosali. Avant de continuer, aux autres qui ne possèdent pas force, force spirituelle. Nguye ya moli mosantu, ekita na zoto na yo. Ekita, zamba rempli yo na Saint-Esprit. Apeso makasa prière, tika prière ya konimba. Bando ki baloka kayo banimba kate. Banganga baloka kayo banimba kate. Tika prière ya konimba. Senga force spirituelle. Senga makasa ya prière na butu alelo. To sambeli na kombo na Yesu. Alléluia. Le véritable Dieu, l'homme de Galilée, mon saint na Israël, au pont na kabao ba bengami ya yonzambe, au sana kangolo na bao lingaka. Alléluia, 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 alléluia. Yoka bien aimé, yoka, tellement le colobis kozali. Ozo kende kosala prière. Prière nini ozo sala na butu ya lelo. Ozo ebisa zambe alongo la batuma de pembeni na yo. Zambe alongo la mfutuma pembeni na yo. Zambe alongo la malchance pembeni na yo. Mbula ya mapamboli enoko kati na vina yo. Zambe asale la yo ngolu. Oya tikana kosale la batuma susute bien amen. So ki zamba sale la ka ana ngolu te, ana koka ki ko sepela te. So ki zamba sale le ngolu ya ko peso libala ya isengo te. Mutu moko ta ko ya ko sepela kwete ozo libala. So ki zamba sepela na ko peso kimia te. Mutu moko ta ko sepela kati na ko peso kimia. Te kala kwa eba ke eneme na yo, ako tika na ko sepela na isengo na yo te mama, yaya. Eneme na yo, ako tika na ko sepela na yo te. Kaka zambo ni nazo bene la mungongo na butu ya lelo. Yenda za mesiri ya kusali la yu emplise. Yenda za mesiri ya kusali la yu ngolo. Yebi sanzambe. Apesa yu ya chikano kupesa batu mususute. Na butu ya lelo.
Bola ya mapamboli enoka kati na vina yo ata différence entre yo na bandekono ya famille to sambel na kombo na Yesu to sambel sambela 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 sa la prière bien aimé alléluia ni bokone chanana ni pa pepe oh alléluia chanana ni bokone chanana ni pa pepe oh Papwepi Yesu Papwepi Masiya wa moyo Tena byanyi Nibukole chanana Ni papwepi oh Yawe sali langa ngolo sami na kumoi Oyo tikala ko sali na batu kutu jesa mbo sali na ngai Zambe ezala libala Pesande kolo libala zona de message la butu alelo papa Ezala kimia tia kimia kati na bomo ine zambe na bomo ine papa Ezala esengo pesa esengo yawe Ofongo la kazela biskanzele zala kate yawe Oya prometaka zambe a realize zambe Aux ensembles, c'est qui c'est l'élogie à moi, soit c'est Kakala. Yahweh, tu es au temps de ma commis, et je ne vais pas qu'un zamo, tu es là pour chouetter Yesu. Bikamo, sala na tango à Kala Zambé. Nanou est si la te Yahweh. Depuis à ma pamboli est si la te Kolo. Depuis à ma bala, nanou est si la te Yahweh. Depuis à Kimia, nanou est si la te Yahweh. Qu'est-ce qui manque à Yakenza pour prendre ses fils dans la maison Zam? A ce père qui a bala. Mais on a des libala kota Zambé. Libala Yangando. Masungi na kokamwa Yesu. Nini okoki kosalela yete papa na bikamwa Zambé na bomoi. Alléluia. Masi ya wa moyo. Nibukole chanana Nipapwepe oh Asanka Apuloba Bien-aimé Sambela Zembo ezolo bake Zamba zala na yo pepe Zamba konsole motema na yo Zamba intervenir na kana yo Zamba somba bitumba na yo Zamba somba bitumba ya fami na yo Alléluia Banda ke bien le meilleur famille qui dit Bazo peta carte comme ma pour faire une milieu yo Je vois Alléluia Alléluia Tatu parisanka Yaka shiti oh Babwepe Babwepe so Babwepe masia wa moyo Yoka bien aimé. Yoka. Avant la personne attention sur sa prière, son cause au quota. Partagez ou bien au finir quand on j'aime ou bien la guerre. Et pas à la bande comme ce soit assemblé dans la bise bien aimé. Le long n'a pas de ma prière à ma longue exacte. N'a pas pasteur, n'a pas de Zambé, tu es un apôtre que nous avons comme bon. Mon temps qu'on a un souci à ban dans Zambé, exacte. Mon temps qu'on a un peu de Zambé, conseil à ma longue exacte. Bien aimé, Landa. Ce qui m'a l'ambi à Zolamba. Ce qui m'a l'ambi à Zolamba. Et ça n'a pas l'ambi, monsieur, soit Colamba. A cause de mon fini quoi fini qui n'a zungo à Zolamba. Pointe biloko wa neto kamalam. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça n'a zungo moussousou.
ezana zungu mususu bakolambe lango biloko me ezana mufini kute mufini kuswate panzana mufini kwe beba beneme ezana zungu mususu ekufwa me mufini kwe tikala yoka nazo fungo la parantezi jofa zambe na lola kelona mokili oza na lokola mzungu yaza na lokola mufinyuku jofa bena me mufinyuku ebomba kabiloko ezana kacha mzungu zina yo ezana lokola mzungu mufinyuku ezali yoshua mashia le veritable je zambo ya tika na kana nyungu ya mutute le reparateur de breche waya fungo na kazela bisika zeleza la kate bena me dale senyer yebisa sambe osalanga zungu na mokili meyo zali mufinyuku me nazo tambola vina nga polele nazala libala vina nga polele nazo bota bana vina nga polele nazala poto vina nga polele ba profete ba yebisanga ke mwasi aza mwasi ya vina ngai ba profete ba yebisanga ke mobali aza mobali ya vina ngai ba profete ba yebisanga ke kozala nga na poto na kobonga mais le long de la poto, rien ne marche pas. Rien ne marche dans ma vie. Rien ne marche dans ma vie, papa. Yebisa zambe, zongi selanga o ezaya ngai. Zongi selanga o bando ki bakangi na monde à ténèbres. Zongi selanga o e batata mwasi ba fandeli. Zongi selanga o e bando ki ba fandeli. To sambel na kombo na Yesu Kristo. Sans la prière, bien aimé, sans la prière. Sans la prière. Alléluia. Chilobo, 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 chilobo. Bisika muto asuki nzambe. Nde bisika yo nzambe kobanda papa. Toki mele pa ya nani nzambe na ngai. Toki mele pa ya nani nzambe. Hey! Lelo tozana mokili mokili komi nzube nzambe. Lelo muto azana nda kwa libala libala komi nzube papa. Lelo muto azana fiancé fiancé wana komi nzube pona ye papa na ngai. Ah! Chilo kucha moyo wani. Oh Shaddai, Shaddai. Lelo tozana poto poto komi nzube. Bon zambe. Yaka mokozi na lola. Yesu yondo ya biso kisi papa. Yonde ya biso kisi zambe. Yonde ya biso kisi papa. Batu bakendaka na banda kwa ngaka pwete bapesa bango ba brasele. Bapesa bango ba yaka. Bapesa bango zambe ba baga ya minene na ba chapele papa. Biso toza na maite papa. Toza na bujite pe toza na mafuta te zambe. Kaka maloba tozo bimisa oyo zambe ndoko kiko yoka zambe na ngai. Dela mana fia bana na yo zambe bundela bango papa na ngai. Zambe soto kopese mukongo. Temonyashi nina kopese na mukili. Yaka mema ka Biblia kenda ka neglise zambe na lona. Ah, chilobo, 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 chilobo. Ah, zambe na bomoi. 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 Ensemble, la momoi. Papa, tozo luko butu moi, zambe, telema na vie yabana na yo. Zambe, telema na ngamo yabana na yo. Bien-aimé, sambela, sambela. Zambe, baluka kaye. Papa, yaya, zambe, baluka kaye. Yala na Congo, batu bazo matangomba ya mangengenge. Neti banyoka baswa bango. Yoza na poto zoli na kosambe la te. Pasko za na dakwa libala. Ah, Shaddai. Zambe to komi na mokili sije ya licho. O
Okomona mutu azo sambe na bota kate papa. Azo kene l'hôpital ba docteur ba lobi ke nyosi azo tonu eza normal. Kobota ya ndeko ye kangaba wapi zambe na lola. Zambo za wapi. Zambo za wapi. Zambo za wapi. Okomona za kitoko zambe na mbale zola na yuko zambo za wapi. Okomona bali zambe pwete azwa kimia papa. Azala kimia te. Ana bala pwete azwa kimia. Me ana mikute kabota katie kimia sili ana. Bilamba ana lata kanzambe. Epesa ke falere kaka na mzoto. Yesu, Yesu. Yesu. Azambe. Ensemble. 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 Yoka. Yoka. Nazo peso exemple moko. Enfin to sambe la na yo. Soko koti partager ou bien fina na j'aime. Bande comme souba sambe la na biso bien aimé. Eza pe ya yo frando zo pesa. Epa na zambe. Yoka. Mo kati bilanga. To moloni bilanga. Socha zolo na bilanga. Alo na kabilanga. Na tina. Yake bilanga na zolo na. Lobi na buka. Na tangisele na ngobana. Lobi na buka. Na tangisele na ngobana. Bienebe. Biso pe na prière tamu to sala ka prière. Ezalo kola bilanga. Ezalo kola bilanga. Mano bandega na zo bimisa ngo boye. Ata Lucifer azo yokango. Ayebi pe ke na zamu sen na zam. Ke maloba na ngai ezan ne fait. Mais muntu ko sala ke maloba ezwa valeur azana azan zambe. Nazana posa bisiko zali. Yebi san zambe nazana posa ke bilanga nanga efulu kisama. Bilanga nanga se multiplie. Bilanga nanga zanin eza maloba. Bilanga nanga zanin eza bana. Bilanga nanga zanin eza likobota. Lelo baze mezo kote na libungu nanga zo sopana. Bilanga nanga zanin eza musala nangai. Yebisa zambe abate la yona bilanga na yo. Zamba zoloba na Bible. Azo yebisa Abraham. Nako sala yo tata mabote bele. Abraham a joué sa zan. Oh Seigneur. Nazo kende kokufwa. Samwana. Eliezer de Damas. Yenda zane riche yanda kunangai. Zamba ebisa Abraham. Tetwa. Kanga monoko. Ngai zambe na kopeso mabota. Yaya. Suka suka. Abraham mabota. Yaya. Suka suka. Sara. Asimba bana. Mwana oyo Sara simba. Aleka. Na mwana ya Agar. Pena medale Seigneur. Kwanje ba oye basi pambo la mite. Mokilelewe zo luna kaka biloko ese bonga. Shadai. Mokilelewe zo luna kaka banda kwa ese tongama. Nanya kokiko luna ndela kwa ezana na nivo ya lento. Nanya kokiko luna yo mutu pamba eshancho. Nanya kokiko luna yo piene me. Nanya kokiko luna yo. Nani ya kokiko lula yo? Chantier ya pamba. Eh, nazolo baboy. Chantier lobi ebongwa na ketaji ya winivo. Chantier lobi ebongwa na ka mama mapasa. Chantier lobi ebongwa na ka miliader. Na ye na po kwa lelo, po na ko profitize na mutu moko. Kolobete kotala weza tuto turna yote. Ilia inche quelque part. Le reparateur de brèche. Pendant que je parle maintenant, Azakati na maloba nangai, pe maloba wane kolata nzoto wa mutu moko. Amen. Soto za branche na butu ya lelo, ezana kelke shose kosalama na nzoto no bien eme dale Seigneur. Kope
pesa ba dokizela te zambe a promettre yo meilleur a promettre yo meilleur a promettre qu'Abraham Abraham a se kaka mais jour Abraham a se pela bien aimé nazolo baboy kota na wer jola ndayote kota na kindokeza tout autour na yote zamba kela yo asala Moïse zambe liboso afano akosala o pe zambe liboso badoki bakotia mutuno na sete bakokanga vina yote bango moko nde bakomi bomba loba mena bien amen ozo kende kosala prière zamba pe so valeur zamba pe so valeur Zamba zongi sa valeur na yo. Valeur na zo yebisa yo. Eza loko la mwasi o ya zalaka moseka. Akuta ina mobali. Azali su moseka te. Leja jisrayel aza mezina ko zongi so moseka. Oye nalobeli na nga angla spirituel. Zamba zongi selo valeur. Oye baboto na munda tenebre. O shadai. Leloza na valeur teme matana milia baninga. Zamba zongi selo. Azongi selo valeur na yo. To sambe na kombo na esu. Hallelujah. Zambe na bomoy. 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 Hallelujah. Zambela, zambela. C'est la prière. Dans la prière. Valère na yeza wapi. Nelo asili valère. Zambe zongiselo valère papa. Zambe na mazongisela yo valère. Zambe. Zambe tosegi makasi pana yo. Tosegi makasi pana yo. Ata na boloko zambe. Toye pieta tokoloba zambe. Pesa miso makasi zambe. Ata bazwe na mana nga bakame na kindoki. Na ye pieta yo zambe yo kolandele la mana nga zambe. Ata bazo bondisa kobota na nga zambe. Na ye pieta fina nga simba mina yo zambe. Ah Shaddai, Shaddai, Shaddai. Yaka Zambe tokuta na musika zambe na tikaba papa. Eh zambe, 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 viene me zambe la zambe la zambe la zambe la zambe la zambe la. Alleluia. Sala prière, viene me. Atana boloko Atana kindoki zamba kolongi sayo Atana kindoki zamba kolongi sayo Aleluya, aleluya Yako salela yo Mokano ngayi na zwa zambe za kosalela yo Mokano to zwa zambe za kosalela Tokotika yote papa Zambe tokotika yote papa. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yesu. Yesu atayo umeli zambe. Okosala kaka, okosala zambe, okosala. Okosala, okosala. Okosala, okosala, okosala. Okosala, okosala. Okosala, okosala. Okosala, okosala.
sala, boko sala, boko sala, yes, boko sala, boko sala. Na kwati kayote, papa. Na kwati kayote zambe. Ate bitumbeli kima kazi zambe na kwati kayote. Ate umbeli na kwati kayote. Na kwati kayote. Na ebe na kulunga. Aleluya. Na ebe na kulunga. Tene me zambe la zambe la zambe la. Tene me zambe la zambe la zambe la. Hallelujah. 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 Yaya yoka, yoka. Ezana batumazo kote na Facebook, Audrey Maseki. Na lobakete chaque homme de Dieu sa grâce. Monto ko peso grâce azaka monto ya suki ya pembete. Monto ko peso grâce, monto ko ko sunga yo. Azaka ka monto amayele te. Même azo ba pe ko ki ko sunga yo. Ezana batuma pesa ka basai na zame valeur te. Yoka, nazo peso requête moko ya bien. Yoka. Yoka requête nazo pesa yo. Ozo kende ko sala prière. Zamba bimisa. Elo kwa mutu ya kati na yo. So ko zana nda kwa libala. Se ozo botate. Se konsantre kaka nelo kwa moko. Weza posa na yo. So ko zana posa deliverance ya kindoki. Ozo ebisa zambe ke semansi nyonsu ya kindoki. Eza kati na zoto nanga ebima. So ko zana posa. Ya ke zamba peso stabilite. Ozo ebisa zambe ke tia stabilite kati na ngayi. So ko zana posa ya ke mobali wana bala ya honoreyo. Ozo ebisa zambe te. Pesa nga valer libosa mobali oi. Butu moi alala alota ngayi. Apesa nga valer. To sambe na kombo na isu. Bien aimé, Ezare Kete Kitok, Ezare Kete Kitok, Ezare Kitok, Ezare Kete Kitok, Ezare Kete Kitok, Makas. Sala prière, sala prière. Sala prière, bien aimé, sala prière. C'est la prière, bien aimé, c'est la prière. Alléluia. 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 C'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière. Zambela bien aimé. Zamba pesse loko ya mutuya. Zamba bimise loko ya mutuya kati na yo. Alléluia, alléluia. Oh Jova, Jova, Jova. Jova, Jova. Jova, Jova, Jova. Jova, Jova. Bien aimé sa la prière. Zambi toza na posa na yo. Toza na posa na yo zambi. Yawe pango la bana na yo. Jai loko ya mutuya kati na bango zambi. Mokonzi na Lola, Mokonzi na Lola, Mokonzi na Lola,
Mokwanza na lola, bien aimé Sambela. Dans la prière, bien aimé. Dans la prière. Dans la prière, bien aimé. Sambela, Sambela, sans la prière, sans la prière, sans la prière. Sans la prière, sans la prière, sans la prière. Sans la prière, bien aimé, sans la prière, sans la prière. Dans la prière, bien aimé, dans la prière, dans la prière, dans la prière. Dans la prière. Yoka, Yoka. C'est comme si Kozo Sambela bien tient. C'est comme si Kozo Sambela bien tient. Tu as changé fréquence. Yoka requête Nazo Pesayo. Avant d'appeler sur requête, Nazo Pesayo exemple. Bascribe bayeli Yesu mwasi moko ya ndumba. Bascribe bayeli Yesu mwasi moko ya ndumba. Bayebisi Yesu boye. Mwasi oyo tokangi azosala kindumba. Tokangi azosala kindumba. Bazo ebisa Yesu. Loi ya Moïse. Elobaki muntu ya boye. Il faut toboma itokange libanga. Na kingo tokwa ke wat na katikati ya ibale bandeko Yesu boyi kondima lo ya batoyo kondima posa ya batoyo Yesu aboyi lo na bango ano people lo ya Yesu lo na ngai ekoki ko bala na lo ya Moïse te kembo ya ndako aliboso ekoki ko bala na kembo ya ndako ya mibale te. Eliki koloba nini? Eliki koloba ke fami na yo. Bako ki shame ko kanga yo tina kati na Yesu. Tili boso na Nzambe. Tili boso ya igli. Ya ili. Tili boso ya Yesu. Bakanga yo. Bako ki ko kanga yo te. Bako ki ko kondano yo te. Se ki metone. Eke. Ozo Sambela. Mozali sous control ya bandoki. Tele mani kolo. Ozo kendo ko boya loi ya famille na bino. Loi ya Moïse ezale loté. Loi ya Moïse nde loi ya famille na bino. Loi ya famille na bino ya ko maltraiter bana basi. Ko maltraiter bana mibali. Ko faire souffrir bana mibali. Ozo kima. Na ngomba bisika. Soit kimi ezali. Ou bien te sika ko bata mezali. Ozo kendo ko mi bwaka kati na mai. Oh, Jova, Jova. Ozo kende ko sala prière d'autorité. Ko boya loi ya famille na bino. Loi ya stérilité. Loi ya médiocrité. Loi ya souffrance. Loi ya célibat. Loi ya bato a passe. To sambe na kombo na Yesu. Kende sambe na. Sala prière bien aimé. Dans la prière, aux enfants, il y a une famille dans le monde. Dans le monde, il y a une famille dans le monde. Dans le monde, il y a une famille dans le monde. Il y a une famille dans le monde. Il y a une famille dans le monde. Sambela, Sambela. Prie. Bien aimé, ça la prière, Sambela, Sambela.
Moya loi ya famille, ça me napoli loi ya famille na ngai. Napoli loi ya famille ya papa. Napoli loi ya famille ya mama. Napoli loi ya famille ya papa na ngai. Napoli loi ou ba kanga ba zia bana mibali. Napoli loi ou ba kanga ba bana ya bana basi. Zambe na mama papa. Zambe na boli loi ou le papa. Napoli loi ya famille na ngai. Napoli loi ya famille na ngai. Napoli loi ya famille na ngai. La boy loya famille en gai, la combo naïf, dans le nom puissant de Jésus, la combo naïf, la boy loya famille en gai, loya famille en gai, et libéré finangai, et libéré finangai, et libéré finangai, loya famille libéré finangai, loya famille libéré finangai, la combo naïf, dans la prière, viens mettre la prière. Dans la prière, boya loi ya famille, boya loi ya famille, abino. Hallelujah.
Yoka, Yoka, Loba fait, Loba fait, Loba fait, Loba fait, envoyeur, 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 Loba fait. Loba feu! Loba feu! Loba feu! Naza na posa ndoko ya lokaka yo ba pomona yetanga makila. Loba feu! Loba feu! Naza na posa moto ya lokaka yo akoma koka. Loba feu! Loba feu! Naza na posa bisika moto ya kanga yo. Ako makoka abela malaja ndeke loba fe fe envoyé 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 zamba pambo na yo tokome na suka rekete ya suka yoka rekete ya suka beneme na yebi sekyoke. Et moi, et Kikali, oh, yo, tozana, bango, kakaboué, chaque jour. Prière, 21h, tobandi prière. Ti 22h. Tokota, la bango, de ba kolonga biso. Ou bien, zambé, da kolonga biso. Na pamboli, mwana, nanga moko. Mama Laetitia, zamba pambola ye, vraiment. Na sepe, natanga pe kombola ye. Vraiment, y compris, papa, le nanifo à Canada. Ceux qui t'ont sali prière, t'ont senti que batu bazo benga. Papa, pourquoi t'ont sali prière? T'es ni ne sali que prière le loi salamate. Oh, j'en vois. Zamba pèse biso makasi à cause de la tout le temps. Quand il a champ de bataille. Tous les matins bien aimé dans le Seigneur. De bisika na ye bisaka ba pasteur. Toti ka légèreté. Bisika ya kosunga bana na zambe. Biso toko mikaka mbongo. Mais moto ya nanu abongite. Tangungana kozalaka mbongo. Sikoyo nini yako luke pana zambi. Donc ndena yebisa kabiloke na mukolo asuka na ba pasteur na bandi mitoko kota lifelo pona nini okomona ke nazo kamba yo me nazo kambona motema mokote na mascarade ofanda kaka na eglise atozo bala tazo bongate atozo bikate me ozala kaka na kati l'eglise wana telemali kolo tozo sala rekete asuka priere asuka. Ozo tombo na maboko likolo. Ozo tombo na maboko likolo. Nasuka mbula oe. Muto ya kotanga kombo na ona ndenga mabenza mbabo maye. Muto nyosu ako kangafina yon zamba bo maye. Muto nyosu ako lakelo mabenza mbabo maye. Ata za mwasi na yo. Mobali na yo. Bana na yo. Papa na yo. Mama na yo. Koko na yo. Noko na yo. Beneme bando kibazala kabazoba. Tangu yo pona kaba ba prayer ya kosala bango ba koboma yo bako sambu isayo tikali monoko polele na yebisa kiote pasteur moko mama na ya kanga bible na ye mukolo yako kufa ya mama bengi abengi bana na ye uboye langai falis baba ndiko bimisa bilamba batala boy bible ya mwana na yeye aliboso pasteur apotre bakangie soki apotre bakangie yo bakosalo ndeni kamundele oko mwana ndenge na zo ganga o me bando kibasi bakangi ngai il y a aussi ba serviteur bo ya bongo il y a aussi d'autres pasteur bongo akamba kayo me nanda kunazo souffrir azana souffrance telema nikolo. Moutou nyo son kotele mana parkour na yo.
Moto na sanko tellement na fait faire na yo. Aza la papa na yo. Aza la mama na yo. Aza la mwasi na yo. Mobali na yo. Mwana oyo boti. Semeki na yo. Papa bokilo na yo. Mama bokilo na yo. Marantra na yo. Kake ya moto na zambi. Evo maye. To zambi ni. Na kombo na tukiso sa la prière. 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 Ça la prière, ça la prière, ça la prière, ça la prière. Ça la prière, ça la prière. Ça la prière, ça la prière. Moto. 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 Moto na zambe zo kota. Moto na zambe zo kota. Ozo sambe les arekete asuka. Ozo bete maboko. Ozo bete maboko. Ozo ganga. Moto na zambe zo kota. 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 Votre dame de Kota, votre dame de Kota, votre dame de Kota. Azala mwana nangai, azala bukilo nangai, azala kamarade nangai, azala mwantini ya iglesia, azali dokiato lukangai, zambi na bubu uli, jende manangamu nangai, mungonisa na bubu uli nangai, mosu na bukamu ilikia basami, zambi na bubu uli papa, ilikia basami, zambi na bubu uli, papa na luna, zambi na israel, ilikia basami, zambi ya mamukiza mandilu, le veritable dieu, na beli ni mosu na yo, zala prier, zala prier, zala prier, dans la prière, dans la prière. Dans la prière. Dans la prière, dans la prière. Dans la prière, bien-aimé, dans la prière. Montre-nous à Télémina parcours Nangaï. Montre-nous à Télémina parcours Nangaï. Montre-nous à Télémina parcours Nangaï. Montre-nous à Télémina Césaire Nangaï. Attends à mon côté Moussala. Montre-nous à Zambel Andelaye. Attends à Papa Nangaï. Montre-nous à Zambel Andelaye. Montre-nous à Télémina parcours Nangaï. Montre à Télémina Finanga Solo Kangai. Mopanga na zambe na kingo na ye. Na ewa woye tika na suka mula woye. Oya kotanga ngai na sala kita. Oya kolinga kengana bela. Oya kotanga kombo na ngana nenga kingo ki. Zambe na lola. Mopanga na yo na kingo na ye zambe. Ene mina ngai. Joki ya fina ngai. Oya tele mina fina ngai. Aya mamoto na zambe. Aleluya. Loba fe. Loba fe. Loba fe. Envoyé. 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 Zamba pambo la yo, sambeli bien. Rendez-vous lobi na 21h juste. Toko kuta na lobi na 21h juste. Na yebi seki bino. Mbula woyo kino kosila toza na prier chaque jour. Muto kola na pongi, lala pongi etali yo. Lala pongi. Bando ki bazo luka ba sacrifice. Bando ki bazo luka. Baso so bonane keba. Oza na bana. Ozana bana oyebite nanya koloka yo. Otika kabana na yo epa ya epa mtadeke.
il faut sambel zamba pambola bino tokota na lobby na 21h kanga miso na pambola yolala bien zambe na pambola ndeko na ngai oto sambela kina ye bande ko tokota na bango wa netasini eza la bande ko na ngai nyoso bakota mina Canada eza la bande ko na ngai nyoso bakota mina Europe na Asia na Australie yawe zambe na bikamo sunga bango eza la bande ko ya Maroc babenga kanga tuluta Yesu pona tina losambo epona kate yawe zambe za la bande ko ya Congo bapati ketien zambe losambo ebota mbuma kati na bango oya koloka ina butu ya lelo akuta na mupanga na yo mbulo kino ko sila akuta na accidente police apese etikete akuta na maladie te na pambo ya take musali na yo akuta na problema na niveau ya musala te na kombo na Yesu. Amen. Amen. Betele Yesu maboko makazi. Beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko. Zambe ya pambo la bino, zamba pambo la bino. Tokuta na lobi na 21h. Vendredi kobosa la teke vendredi toza na veye. Veye ya vendredi zo bande de 21h a 0h. Vraiment, vendredi passé, to sambelaki. Bien aimé, pour la prière, biso tokotikate. Tokotikate, communiquer mon souci Zali à Bandeko et Babenga Kingai. Bao et Bazo Luka protection ya bavoka. Ce qui même atteint aussi l'issue à Bengangai, n'a pas su explication, ya protection, ya ligorchil, ya bavoka. Bako défendre même mariage, na yo, bako défendre yo. Na batike ya police ba ko défendre même na niveau ya cour. Ezali compagnie tozo sala na za pasteur na ko ki ko bomba opportunité oyote. Toza na États-Unis, il faut Toza na États-Unis na mboka ya opportunité. Mboka wo ezana makambo ebele na kati. Ba te bele ba ye bien ote. Benganga na expliquer yo protection ya ba avocat. Soko za na likambo ba avocat bazo kende ko samba pona yo. Bako sote ke non, bavoka ya fruit, bavoka ya ofele, balonga kalikambute. Balonga kalikambute. Zamba pambola bino, wane zaki message ya suka na linga kina pesa yo, toko tanolobi na 21h, to sambe le lesos. Zambe, apambola bino. Zambe, apambola bino.